Mbote na balandi nyonso ya émission na bino bolingaka mingi ya mwana manyanga lelo toza na kati ya Yoka Bass la voix céleste Yoka Bass esengeli to ba ko limbola makambo nyonso ko le karakata ya mboka na biso Congo te bana ko analyser yango na sepele mingi na yo kutozuli bako ya kokota na kati ya chaîne esengeli olanda na bokebi olanda ba analyse na kopesa numéro na suka yo pe oko pesa pe ba analyse na yo lobi to ya ko loba pe bandeko makambo bako kanisa na koko banda nanu te na sengi nanu na pesa na ba mbote na ngai et pas ya président ya communauté congolaise de la Bolivie wana la combat Roland Pepper Moleka Roland Pepper Moleka pe oya landie na kati ya bokambami ya communauté congolaise de la Bolivie wana ba ko benga ka Jean-Vic Kakesa bambote na bino esika bozwami gamba bate la bino communauté congolaise de la Bolivie eza esika nyonso zali na kati ya France communauté otano na kati ya communauté oyo olingo voyager au Kende Bolivie communauté wana bakoyamba yo na kati ya Bolivie Nikolo kutu bakosala ka nyonso communauté wana afin que papa mokonzi na biso Fachi Beton ayamba dossier na bango côté makambu ya relation diplomatique et salama entre Bolivie na biso ozaja en relation na bango toyebi ke makambo kosala makima ambassade na biso foaza la kuna ya bango pe foaza la koto po ba investisseur baza ebele na Bolivie balinga ya kosala musala awa na Congo mais sengeli ba échange ba ambassadeur et salama alors dossier wana eza déjà kuna bato ba sala manœuvre na communauté congolaise ya Bolivie ba kotala ka makambo wana o ngamoko awa nazali na kisasa représenter na bango José Matuvangwa alors toke na ba situation ko lekaka na kata mboka na biso ezande situation actuelle ya guerre Qu'est-ce ezandenge nini ezana niveau nini bunagana bazute na kamune ko lekaka na tokolobela makambo nyonso wana andenge balobela ki force wana force conjointe force régionale est-ce que ezandenge nini et yé déjà tonano yete bokoyoka makambo nyonso wana kati na émission ya mukolelelo bakanga ki Gilles Kalubi bino parlementaire bozolo banini nyonso tokolobela ngo ngai wa bino pe parlementaire debout na kati ya 10e ri fils Mukoko babukani il est passé boy ko sungaye c'est comme on va sungaye c'est que fils Mukoko comme ne mutu a perdre etondenge nini tokolobela ngo makambo nyonso awa na kati ya émission na biso ya liboso tokolobela évolution ya guerre lelo na ndenge toza guerre ekotoka kaka na est pe koyaka suka makasi situation autre que le les gars qui mokola lobby lokola bunagania ekoma na maboko yaba ennemi na biso ba M23 o baza soutenir na Rwanda pe Uganda donc ekomi na bango nzela na bango ya kokotila kamanduki pe ba militaire tango ezalaki kutuke bazana bunagana te bakoyaka makolo mais siko bakomi koyana mituka nanzela bunagana bamonaki ba mituka ba manduki ya ba Rwanda ya ba Uganda bakokota kana nzela bunagana pona koya ko renforcer M23 yango wana esali pasi député moko kuna kata Nord Kivu esali pasi pe a dénoncer yango alors bi jamais mais kala mingi te kuna na kati ya Kenya mokonzi mboka ya Kenya abeti mbelanga batu nyonso bakosimba ka minduki kuna esi batika manduki bavanda na ba position na bango bazonga na ba position na bango bazalaki lokola ba M23 batika bunagana bazonga sika bazalaki ba position na bango ya kala ba chanzu na ba reunion ne mokonzi mboka ya Kenya alobaki mais baboyi koyoka bazokutsa kaka manduki alors si manango koyoka ke force conjointe force régionale moko bayokani ke foya na kati ya mboka na biso e bana kotia kimia elongola ba nyonso bakotiaka désordre na kati ya mboka na biso maloba wana makanisi wana ba kontra wana tangu bayokani sikoke tangu ekoki ya kotinda force wana pour la RDC a connu quoi alors et ça livre vraiment division dans le monde mobimba na ba obazala katambo kote wazeli banda ba diaspora ba lebi non ba vie partagée
bamusu balingi ça va ekota bamusu balingi te nde toyebi papa Jean-Pierre Bemba abengi que non, la meilleure façon de faire c'est de renforcer nos FARDC. Wana papa Jean-Pierre Bemba pa lobaki yango et loko moko kaka zo sala make ba FARDC na biso baza penza bien équipé été baza penza bien renforcé te baza penza na ration malonga te baza penza na ba salaire malonga te yango ngai communicateur mwana manianga na zoloba. Mais qu'est-ce qui manque ya koyeba na kopesa pe bande ko na biso baza au front ba ko bundela kabiso ba salaire malonga ba député le ba ko saka ba plus de $15,000 mais ba ko bundela front ba ko bundela ka mboka ba ko se sacrifier ka pona ko kufa to ko bika tout na bango salaire ne ko to de bango te mais salaire moko na assez. Alors papa Jean-Pierre Bemba senga kige ba matila bango salaire beaucoup mona ndenge ba ko tala motiver ration na bango ko mela ka bango ata beaucoup mona ndenge ba ko tala motiver bato ebele ba société civile ba mouvement citoyen kutu lelo toza le 25 samedi ba lobby ba ko tambola na balabala pona ko loba non na katia force wana e ya na mboka na biso ba lobby non à l'agression rwandaise ba lobby yango. Alors lelo ba ko tambola kuna la côté Bukavu kuna la côté Uvira ba lobby kuna pe ba ko tambola pona ko loba non na agression rwandaise. Ata communauté internationale ako kanga kane matoi na makamu nyonso ekolo kana mboka na biso batu bako kufa batu babomami ba génocide ndenge na ndenge ko sala makuna mais communauté internationale aza indifférent na makambo wana batu basolo bake. Alors toko kende ko funda pa ya nani makambo zo leka communauté internationale akoyoka kate nde yangwana esengi ka to renforcer mapinga na biso. Président Félix Tango yoke bato bakufa mingi akela itandoke pona koloba ke nous ne savons pas pourquoi bato bakufa kaka ou bien notre armée incapable ou bien il y a des traîtres que biloko alobaki ba komona que non, ce n'est pas l'armée qui est incapable mais il y a des traîtres au basala kata armée ba côté ka ba plan pa banguna ba banda déjà ko kanga ba militaire belé ba banda ko kanga ba traître belé ndeto banda ko lela que non, il faut réformer ça là. Yango pe Herman Cohen oyo azalaka ancien secrétaire d'État américain yepa yekoloba ke te nga pe na zosepela te na koya ya force wana e ya kotia pe ekosimba te po bango wana nyonso baza na kati ya bakolinga kosala ka force wana bango nde baza koyaka kotiaka dezo na kati ya Congo bango nde bayaka koyiba ba minere na Congo siko tozo a bango baya kotia na biso pe eza lokola moyiba yibaka yo biloko ale yende aya kobatela yo ndako ya lobi Herman Cohen a lobi eza malamu kutu bo renforcer ba FARDC na bino moko na ba équipement na nyonso afin que elonga ekoya na nzela na bango kaka do makanisi bango ekutani kaka na makanisi ya Jean-Pierre Bemba. Alors mouvement citoyen balobi ke biso peto sepele lango te population ebele ba pesi ba vie na bango même Mukwege docteur Mukwege alobi ngapela sepele lango te batu nyonso bakeka na ngambu ke ya ko renforcer kaka mapinga. Alors papa Mokonzi lokola iloko wana même parlement aboyi yango yo oyokaka population oyokaka peuple yango papa Mokonzi o nazo senga yo en tant que mwana na yo na kati UDPS communicateur na yo o alukaka ke yo mata o kutu alise pe la kate mutu moko afinga yo papa Mokonzi na sengi yo ka population to luka ba moyen mususu net mutu moko un politicien analyste politique na kati ya États-Unis yepe lobby ça ne sera pas la solution que force wana et ya na Congo ya lobby que Azana même angle d'idée renforcer seulement l'armée avec des outils, avec des armes modernes. Oyo ekosala ke ba benga na bangona libanda. Même awamoko kaka communauté internationale pardon, conseil de sécurité atia biso na embargo. Oh tokoko so mamindu kite mais balobi na DG embargo ekosila. Alors esengeli sikoyo to bwa kisa makambo wana, to bwa kisa dossier wana. To même population kutokoya ya ba Ugandais on ba ko benga ba ADF population sepele na ngote. Omoni ndenge membiso ndire bakanga biso na mutambo moko boye siko bakomi koloba mabe ya président oh ye kaka muta sepele na ye alinga côté kamboka. Ba Ugandais wana ba balukili biso. Alors tokolinga soute tokoya na ba piège mususu. Tokoya
na page mosusu marqué que oyebisa ke bango Rwanda azalate mais na Rwanda na Uganda basake loko moko. Qu'est-ce qui manque que Rwanda balatsa bango bilamba ya ba Uganda pe bakoti. Alors ndenge population aboyi yango ndenge ba société civile bakotambola kuna na Bukavu population aboyi ba grand politicien ba homme politique ba analyste politique bakosepela kate bakomona ka louche na eloko wana bakomona ke tozo faciliter occupation faciliter occupation na force wana et puis kokambama na ba Kenya ba Congolais te hein donc ba mona ja eloko moko louche président oyokelaka base na yo osengi vraiment moi qui ça idée wana tia réforme kaka na armée poto yokaki kutu mikolo yo oyaza chef d'état-major adjoint à force terrestre azui a transféré des régiments régiment ya 34-12 na régiment ya 33-7 oyo babundisaki ba M23 balongi bango babengani na bango côté Niragongo mais ye mutuana a transféré bango bakende kovanda na Kisangani yangona yo moko papa mokonzi tango yokaki yango okati nani makambo wala transfert wana okati yango transfert wana annulé yango papa mokonzi na betiro maboko fuma toyeza la kata union sur la population parce que population azala kapeta ba secret mususu armée azala ngote yango to lukaka coopération esalama entre la population et les FARDC coopération esalama mututé aya ko kabola bundeko ya FARDC na population naie parce que quand la population est en accord avec les FARDC la victoire est certaine parce que secret belé ou ta la population hein ndenge biso tozo en formation il y a qui renseignement donc ba renseignement biso tozo akangona kana nzela ya population donc aucune la population autour ba renseignement aussi renseignement aussi peu information aussi exactitude la population oyo peut-être faire des choses qui n'angoté donc ne négligez pas les informations les rumeurs de la population yangwana yo annulé yango ndenge adela ki yango epesi esengo ke bato wana bazonga na front babundisa banguna ba M23 bakende musika toza faible te liboso na ba M23 c'est seulement un problème ba o bazana poto bazosenga kaka réforme na armée réforme donc un balai ekota na kata armée toyebi ke o nesika oyo tabanda kala azalaki wana asala elo côté on ne peut pas changer l'équipe qui gagne mais l'équipe qui ne gagne pas où il y a toujours des faiblesses un peu même joueur so kazo tembo la pesa bien te attaque tout azam Messi et ba jour sous balongola kana katika match pour azo sala ne bien te alors ce que zata Ronaldo ce que zata Nani ce qui match wana ezo simba te ba ko longola yana katika ya match na et ngelo bateke ba rejeter soit pas militaire moko aza gradé quelque part aza chargé na ba opération mais au moment que ma foi ezali par contre on l'a payé ba tepé côté mususu ezalango problème té alors wana nde to leki na pona biso wana ya kolobela makambu ya évolution ya guerre kuna na kati ya est OK makambu ya fils mukoko ya biso moko na kati ya IDPS azwa makili baku ya kozwa accident ya moto abukani likolo secrétaire général impression moi makoki mais si simbaki penzate na ba dépense sengela ki sala ba akendeki mama Olive ayoka ki yango asugaki biso batwa parlement debout ndeko na biso parlementaire debout abukani lokolo mama Olive asungie est-ce que biso tokoboya biso tokoboya ngote biso toko sepela ya biso moko bandeko ba ministre ya IDPS bazali ba moni ndeko na bango mwana IDPS mwana parlementaire debout abukani likolo ba monani na bango te ba vandi na bango ba monani na bango te siko mama Olive aye kosunga ye ngai parlementaire debout na yo kelango kanda te ayo kanda te tubuka tuninga question omoni bato babanda kofinga siko baye kosunga bino ngana lobi bunzambe kotiliye parlementaire de Boigny Kwami ayeko sunga ye ngana betika kama boko bato mo ba poser question siko est-ce que kokota la peur de te vite ya maman Olive pona ko sunga parlementaire debout et ça la kite que tango sungi akota la peur de mais asungi na motema malamu mona ki mutalinga kufa azana lisungite non l'assistance de la personne en danger tango zana mbongo ezamabe na bibi bolo bakake liboko oyo epesaka ekele la kate alors asali liboko ne apesi biso tokobetela nka maboko bonga na lobake osalike mabe mama Olive osalike mabe a sauver âme ya ndeko na ngai combattant
na beti lango maboko to mukolo musupe ngana akoko ya pe na sali pe accident lokola ye mutu yanga moko na IDPS a sauver ngate mais ye na musika yoki ke kuna mwana manyanga asali azimbeba akoya na pe asunyi ngai wana pe pesa kapele leçon pesa kapele leçon tala kaka ya biso moko azuli sungite mais mutu wuti kuna musika asungi wana isali leçon mobimba et pa ya bande kwa IDPS ba ministre bela to sala bango ya IDPS bazana mbongo na ko cité bango te boyebi bango batali kaka fils bokoko bongo basungi ete mutawuti musika tobetele maboko musala osalaki wana nde ngwana biso ba parlementaire de buto koloba donc on est qu'on s'appeler le fils bokoko lobi ke secrétaire général apesa ki ndambo mbongo a reconnaître yango mais ekoka kite pona ko sunga ye yangwana Mama Olive aye ko sunga ye sikoyo ba musu ba pona nini azoki mbongo fils bokoko yo ke kende ko sunga ye osali malamu Mama Olive neno ko sunga ye biso parlementaire de bunde ko na biso azoni na problème utakosunga ya zaliki te ebele bakufa kaka bongo utakosunga ya zate babele moko akufa kaka bongo na nani afuna kaka bongo alors toyoki makamba force régionale population aboyang dapa mokonzi bwakisa makambo na force régionale renforcer FARDC kombola mokesi kama makambo tambola te zwa bale batobele bazoloba loba makambo bele ndenge toyoki makambo neko kotambola lelo na kati ya bitumba FARDC ça makasi mais lokomoko ba traître bazali ba ko defiaka ratio ba militaire et lokomususu pe papa Jean-Pierre même basengaki ko pesa bango salaire malunga bat ba ko bunda ba député ba ko sala comme sala te avant di kaka fin de mois eko zambon avant takata lote alakisaka musapité mais a plus de 15 000 $. Mais mutako bunda kana kata front ba ko pesa salaire mo ke ratio pe ko komate ya wana biloko ko sala ke ba FARDC balemba alors renforcer comment ba FARDC baza makasi lobi to mona kindenge ba mapinga batambola ki na balabala ba ningisa ki population pona ko ba keto zangi bango te to zala kana bango ba ko yemba banzembo papa fachi pesa biso minduki to kende to kota tila Rwanda to bunda to boma bango et ça là qui fierté mais ça là qui message Kagame yo ki message wana donc Kagame ka saka biso to zala ka ba faible to ba militaire ko ba zala ka te tala ka président ya Burundi ako seka biso ba jeune congolais bazaka bato ako bina bato ako bala ba jeune congolais bazaka bato moko ya balingi biyenga oleba mi pesa kana musala ki soda bakende ko bunda ezate alors ba tout sikoyo président Fachi bimisi bangolobi pona ko pesa pe réponse va ya président Burundi wana dans la bazali dans ba peuple congolais bazaka bina bazali balobi papa mokozi pesa biso minduki ata to sana embargo président Fachi avant to comme le DG pour balonga l'embargo kaka mikolo kaka yo kolo diplomatie et la pesa mbote va ya conseiller en charge ya diplomatie papa Fachi musala uzasala musala kitoko nga communicateur ya IDPS mwana manyanga na pesi félicitations na papa conseiller en charge ya diplomatie ndenge ba diplomatie so beta ma donc dada na bike azala conseiller bien papa Fachi musala ki so ko salama papa conseiller pe simana na bike moko azala ka pembeni le grand conseiller Jean Thomas Moleka conseiller papa Fachi musala kitoko binonde beaucoup pesa ka conseiller ba msuba ko sala ka lokote ba vandi na bango mais na ba domaine na bino musale au matin alors tokena makambo ya Lumumba papa Lumumba wazalaki premier ministre ya mboka na biso Congo toyebi ke ndenge nini abandono bela mboka Congo mata etombama indépendance ya solo na discours na ya liboso aloba makambu ba belge basali biso ba colonisateur basali biso ndenge to nyokwama ndenge to betama na ignominie na soni poka toza ba nègre ekotika na kolongwa lelo te na mituna biso lelo congolais azu somi en tout cas ba belge basepela te na discours wana ba mutoyo asakala biso batiela bango trouble ya ba guerre ba sécession entre 60 65 pona kaka bazongela bango mais simba te Lumumba alingaki asenga ta aide ne pa ba IRSS na ta wana balobi yo ozosakana bakenda ko tumba ye ko zikisa ye na acide sulfurique ya batterie ne bando beta ye nguba kaka pona nini azolobela mboka na ye lelo yo premier ministre belge azo reconnaître
les loyo roi belge azo reconnaître mais ce qui kaka wana et ça la justice boko bako sambisa bango te bazi mbongo o mbongo yango yo pona makambo to salaki mama ce qui mutu asali mbeba anyokoli yo justice faut ekata monter ya mbongo oyo bango faut pas pesa bazongisa la famille wana bazongisa mboka Kongo po lumu bazalaki mutu pona mboka mobimba bango moko kaka basali mbeba na bango basali makambo na bango baye o mbongo oyo yango to pesi bino za pasko batambusi tambusi bembe na ye ekokomela biso lundi na Kisasa dès 3 jours balobaki na ndenge information 3 jours ki bakokunda ye le 30 juin bake kokunda ye na esika bakokunda ye bala wana mais Lumumba bundela pona indépendance bakimbango bunda pona indépendance bakimpa vita bamulele babunda pona indépendance alors esengeli biso ne to saboye to somona ka lokola to za konyo kama to bundela kango mais nationaliste nyoso akoyaka na Congo pona ko bundela indépendance bamindele balingaka yete Laurent Désiré Kabila alingaka bundela mboka na ye bosomi mboka na ye esengo mboka na ye akenda na quelques minutes Mobutu kaka bangona bato ba memaye balongola ye yangola to bundaka to sambela kami bona président biso Faci wasuluka bolama Congo pasa nationaliste yango bakolukola ka bitumba ko gouverner te mais nzambe na tango oyo akiti pona ko bundela Congo asa sima ya papa Faci yemo ko lobaki na stade kitu oyo bokonte na tikelo papa nzambe na tikelo ngana za la sima yo zala liboso. Alors, donc na biso na kosilisa papa Lumumba ndenga bundela mboko po bamindele basaka na plan ya balkanisation ya Congo. Papa Ambongo le cardinal alobaka ke attention balkanisation ekomi pene peuple moko ezoya pona baboma ba autochtone ba remplacer peuple mususu. C'est ça la balkanisation ba panza ba kabola mboka na biso ba former royaume moko ya peuple moko boyekuna. Peuple congolais tolanda makambo matata mpona alobaki to sala liboke derrière le président de la République derrière mapinga na biso to sala liboke to sala tete o muta peperde to sala tete o sa idps ne to saboy to bosa na ba homme politique mutu na mutu amimona ke asa congolais to bundela mabele na biso to zo bundela mabele les hommes passeront mais la terre restera mon côté aya abote na biso mo eteni moko to bundela mboka oublions nos appartenances politiques nos opinions politiques soyons unis derrière les présidents de la République derrière Faci Beto derrière les FARDC to bunda pona mboka tozala uni makamba violence kaka de baboyi yango oyo akobengisa bato na violence na intribal wana akozala na boyokanete na mokonzi ya mboka ministre intérieur alobelaki yango déjà manifestation oui to manifester pona manifestation pe kosunga mokonzi ya mboka alonga parce que ndeka zana Laurent Désiré Kabila bande kolobe il y a beaucoup de choses qu'on me propose que je dois faire que je puisse vendre une partie du Congo na ba mususu mais na boyi yango. Mais je vois déjà qu'il y a des assassinats, des complots qui arrivent. Mais bino boso tikala, bon continuer combat. Laurent Désiré Kabila tikala kolobango. Mais soyons derrière notre président de la République. Molimo balkanisation et yé ma casse na kati ya mboka na biso. Batu ba ko yoka ka RDC, bazoka ka Rwanda, bazoka ka Rwanda. Makamunyoso M23 ko sala ka biso, nene bako kota ka na sima, Rwanda ko kota ka Uganda ko kota ka, bango bazotala yango te, bako mona kaka ke Rwanda mutaza partenaire na bango. Biso to konyo kama nzamba ko bundela biso o nyoso bazana sima ya makambo ya kobumisaka ba Congolais ya koyibaka ba Congolais moi etene mabele o bakolingaka ba peuple congolais ba nyoko maka ona bango ne bayibaka ba minere ba vua maka batongo bandako minene biso to nyoko maka nzambe etumbu na ye eza pene Kagame kala mingi ta kolongwa ya ko lakela ye po ya bomisi ba Congolais combien abomisi ba Congolais combien Kagame les autres le côté pour la kaka oyiba minéré pour ni kaka na voie normale to yokane bundeko to sala ka ba coopération ndenge mokonzi akolinga kango mais yo linga ko bomisa ba Congolais oyo biso tene mabele lokole eteno la nzambe muta pesa ngo ba Congolais tene wana yo linga ko yako yibango ba Congolais nyonso ba kosangala kana bo moko na konima moko pola kolobake alakela mama be oko yako yiba mabele ya Congo oko yako bomaka population ya Congo pona atia oya yalingi alakela mama be
donc to comme la biso na suka peuple congolais to bangate mabele on nzambe utapesa biso yango to sala vote te oh ngala za la congolais na sana élection te nzambe moko mutalinga ke na bota mapa mama na ngai na za la kata mboka oyo moko ta koyiba biso mabele ngai nazo suka sa wana peuple congolais telema kaka manifester mais tikande tribal un tribal maloba ya violence ko sema machette eza mabe oh na luka ba rwandais na luka ba nilotique wana mabe soki omoni quelque part moto akosala mabe aza monguna funde na la police funde na FRDC bango nde bazala makoki ya kopesa etumbu bakende esika aki le droit mais yo civil donc l'État aussi ma machette obeta rwandais po wana communauté tango soko nyokola tango so tungisa communauté moko boye mupaya nyonso azala makoki ya kovanda na mboka ya Congo ozala rwandais ozala Congo ya Brazzaville ozala makoki droit ya kovanda na mboka ya Congo muta ko menacer moninga azate biso toza boyambi mais soki muta alinga tungisa alinga nyokola congolais zoye funde na la police funde na justice ne yangwana poke na violence te matia tozi papa mokonzi na conseil des ministres bazaki na ngolobi ezande yangwana ngai mona manyanga nazo kabola bisika nyoso bozwame nazo senga ka bolimbisi langa papa Gilles oya me mama kipe na mama makambo yango Gilles alingete moko ya biso ya ba parlementaire debout papa mokonzi tala biso makambo wana Gilles alingete ya biso moko mais azalaki amemamaki ba dérapage ndenge ba soda pe basala ka ba dérapage ndebe ba militaire basala ka ba dérapage na misala batinda ka bango na ko sengele bolimbisi pe bo petit bende kama matoyi bo pese moi mise en garde mais toni to mona libanda po asala musala na ye na ndenge elonga bani po musala munde na sali dala nanu musala munde na sali bo kanisa nanu isika wana nde na sengeli kaka ye bolimbisi pe abima na boloko e kozala malamu aboko la bana bo bende kama toyi be bele kutole ba vitale kamera ba libanda e toyoka ba iba mbongo e bele pelelo toyoka ba munongo Dominique asala pe en tribal mazali banda bolimbisa ye poni ni bokolimbisa pe mwana ndeko na biso te Gilles Muniere na sengi bolimbisi bona Gilles Muniere bakoza mboka bolimbisa ye azongela koboko la bana ne na baleki na ye na suki swana numéro nanga plus 243 951 67 35 plus 243 951 67 35 à Montenanga mon président de la République Mama Denise Nyakeru Mambote mingi bilonyoso ba internet la possible Mambote la combo d'exclusion musicalombo moi na Londres Mambote mingi au revoir c'est le communicateur moi Manyanga.